bandeko balandi mbote na bino lisakoli ezali nini mosakoli pe azali nani biyano lelo ya prophète Jimmy Mbaya oyo azali bongo mokambi na kati ya église JLC yende invité na biso ya mokolo na lelo. Jimmy Mbote. Mbote na yo, Maman Nadia. Bonne église JLC. Nangola Nzambe tozamalamu. Peut-être que comme na suka mbula ezangonga oyo mingi ba église baponaka pona kopesa bateme ya sika pona mbula oyo ezoya. Mais bateme ngo eza ebele église na thème nango. Bateme wana impact nango ezalaka nini na bomo ya mutu. En fait, bon, ça dépend de la moto. Pourquoi est-ce qu'on peut cette thème là? Mais je crois que ça y a des mingi babon de la cas, na suka mbula pour la koye ba likanisia Nzambe par rapport à mbula ozali koya. Et je crois que c'est sur base ya likanisia Nzambe où Nzamba lingi kosala généralement na église na ye locale pour la bombe ya bandimi ba ya na église na ye nde akopesa tapa akopesa thème to akopesa penser que année où ezali année à percer année où ezali année ya boye mususu pe ezala ka thème sur base ya programme où Nzambe a inspiré pour na ko pesa na mbula wana bateya nini ba genre ya bateya nini na orienter église na mbula wana nde apeseli yango thème donc ba esalelo ezali mo ebele quoi. Sikoyo tomona mingi na suka mbula ba sala Nzambe ba organiser mingi ba veillée de prière ba babondeli oromona masakoli ba parole prophétique eza ebele ba oganga amen mais na suka mbula pe oromona mutu amoni pe makambo yango oyo basakolaki te sikoyo nini mutu asala to makambo oyo mosakoli azoloba to mosala ya Nzambe aloba elata nzoto. Ya solo penza ezali na bosolo na makambo ezali koloba bato ebele bayokaka motema mpasi na suka mbula po ete bakomaka ete na komi na décembre makambo nyonso balobaki na ngai surtout matatoli la déclaration et tout et comité esalemi te na moni yango te. Je crois que likambo ezali nano na mitema ya bana na Nzambe mitema ya bana na Nzambe surtout ya biso bayiba na Congo tokanisaka ete Nzambe azali nganga kisi to pe magicien. Ça veut dire que magicien tout le monde a kaya ça y a abracadabra pas et l'autre monani et que or tu peux découvrir même que pour mon magicien comme na niveau wana et c'est na kana ya travailler mingi ça misalo bele pas maîtriser par na wana pour la koyeba ko sa motomiso les tailles aux distrait na loko ya biselo ko boye tout ça donc il est ba comme ko démontrer en ko kali ça comment c'est ça les maîtriser mo salami siko bato bele baza makanisika ka ete lokola bibo moto ya Nzamba le ki libosolo ba ke mbula oyo okobala ya na ndaka croiser maboko abi na oze ya libala ya kotovenga na ndako or etambolaka bongo te Nzamba koza alobi na likambo eza pe na part na yo ko participer esengeli na yo osala makambo oyo ko permettre c'est que maloba wana ekokisama ya yambo na inga loba eza boye na Hébreu chapitre 4 yo eza koloba biso ke tobanga pote lilaka oyo epesameli biso epesamelaki mpe batata na biso kasi ntango lilaka wana epesamelaki ekutaki kondima te okati na bango elingi koloba ete lisakoli oyo baza kopesa yo liloba oyo baza kopesa esengeli ekuta yo na kondima soki okuti yo na kondima te lisakoli wana ekokokisama te parce que Hébreu 4 eza histoire ya bana Israël na Égypte bazwaki promesse ke bakokende na Kanana kasi génération na nyonso bakufaki bakotaki te mpo na nini mpo ntango Nzambe alobaki na bango bandimaki te eyo komona yo bien congolais aza so na kondima te congolais sakola ndenge c'est le moment oui agangi alobi amen mais ntango abimi kaka balonga kuna kazaka mambongo bato wana baza boye ye moko na nzela maloba na ye abebisi makambo oyo elobamaki mpo na ye. Deuxièmement, il y a participation à la mission de la sanctification. Lisakoli ya Nzambe ekokokisa mate na cadre ya lisumu soki Nzamba lobi na yo likambo Nzambo alobi aza mosantu ekosengela na yo ozala na identité oyo ekokani na moto oyo alobi na yo makambo wana Nzambe oyo alobi na yo yango azali mosantu. Ça veut dire quoi? Soki Nzamba alaki yo libala tika kobima mibala ya bato kobama yo oza wana kaka mobala ya bato 4e bureau 5e bureau mais entre temps Nzamba alobaki na nga na kobala bongo te
Surtout d'abord le bilan que libal les alikoya, ça veut dire que nous tient la position à sanctification. Si la repose en autres dans la libal kili vanda pe luka elonge na nzambe. Ya misato ezaliete et sengi na osa mosala. Balobi na yote nzamba zali kopesa nzete amanga. Bongo nzete amanga ngo ko bimaka ka boye. Te. Soki balobi nzamba lobi na akopesa nzete amanga eli ko loba boye. Nzamba akopesa mokokoli. Mokokoli wana yonde moto sengeli za maboko na yo obongisa mabele odindisa mokokoli wana na se. Ale yonde il faut que mikolo nyonso ya kana mai obwaka po mokokoli wana ebota. Donc obota yo sengeli okengela oyongola kamatiti pembeni po ete mokokoli wana ekoma nzete. Donc okoma nzete nde yango wana okwa kobuka boma nde nzaba pesi nzete ya manga. Donc bato ebele bayebaka te participation na ye moko balobi na yo ke okoma moto monene kende kelasi olingi te kende université olingi te yo vandika na église obi nzamba lobi na ngana okoma moto monene bongo moto monene nango okoma ngo ndenge nini oyo kozala moto politique monene ba livre ya politique otangaka te ba débat politique olinga kotanga te kate kasi ta science politique na kati ya université olingi te ngana za kana promesse pour la kate te ezala kabongo te ya message ya mine ezate soki nzambe asa lobi loko ekosengela na yo pe o veiller pe o sambela pourquoi peut adversaire na biso monguna ya lukaka kaka ko ba moyen pour na kosala ete malobo nzambe alobi ko kisamate pour na to mona nzambe lokuta alors responsabilité na yo ezali ete isengi na yo o sambela donc pasteur akokoloba no déclaration prophète akopesa lisakoli kasi soki yo moko ozala kondima te ozala sanctification te olingi kosala mosala moko te poza na prière te maloba wana ekokisama te. Le prophète Jimmy Ebele pe ceux qui a lobby na réussir à lobby kokende église tongo midi pourquoi kokende église tongo midi pourquoi a lobby nzambe ye moko akosala na yo. Est-ce que ezali garantie à réussite? Nde loko ngana lobby lobby ke moto par na esengeli asala mosala kokende église yi mabete kokende église mabete a boto la moi à prière toujours ko pesa ta na kosambela mais ya bi obiza atanyo c'est bien temps pour tout tango ko sambela ezali tango ta okende ko luka ezali tango ya ko sambela tango ta okende ko tanga ezali zwa temps ya ko investir na kati na yo zwa temps lelo oyo moto ko se former kana université te na internet ba formation ezebele ezala ba site internet ba ko pesa ba formation à Harvard ya Cambridge ya ba université so ko fele o kotika na kato zo abonnement na yo o ba ni ko formation nyonso yo za la ngo posa oza ko assister à débat nyonso o koto ni formé mais comme on a été ba chrétien belé tozali goigoi tolingi osala mosala te tozela gouvernement de tel le cambote yo moko okoko telema nzamba lobi na général ke kende na makasi ngai oyo za nango oyo za nango wana kende kosambela ezali malamu soko sisi kosambela kende koluka kosambela ezali malamu soko sisi kosambela kende kotanga kosambela ezali malamu soko sisi kosambela kende koteka tamwa mai teka tamwa elamba sala quelque chose parce que na oyo za nango nde nzamba kosa au moins na histoire moko ya Bible Yesu 5000 personnes bavandi wana bazoka nzala baye abi kasi boli esa bango abi Yesu tolingi tolesa bango toza na volonté mais toi pesa na mingi te kamwaka 5 pains na 2 poissons toza nango yango donc ba mapa mitano na bambisi mibale toza nango yango esengeli na moto a présenter na nzambe eloko yaza nango pour que nzamba asala pe miracle ya multiplication omoni ndenge etambolaka donc c'est un peu oyo nakokoloba na moto moko lelo prophète Jimmy oza mosakoli kasi lisakoli eza nini mosakoli mpe aza nani? Azana nous surpris nazoloba lingala penza ba lingala ngo penza ala ko bango donc tozaba na kine oui ça ko kabiso na français mais en tout cas to loba pe moi lingala mosakoli azali molobeli ya nzambe to pe molobeli ya to ba milimo parce que basakoli ya nzambe bazali basakoli ya Baal pe bazali alors bango ni soza milimo alors wazali mosakoli azali kaka nde molobeli ya milimo esengeli te milimo baloba pour que mosakoli alimola pour aloba nde yango wana mosakoli de manière simple ça veut dire que siko biso na kabe ya Biblia
na kati wapi tozali parce que soko kei na bamboka na biso ebele okuta par exemple na Congo central bangunza bazali balobeli ya milimo ya bakoko bazali balobaka oyo bakoko balobi baza koloba yango baza to bangunza baza basakoli mais na cadre na bango tokokende même na est même na Kasai okuta ete baza na basakoli na bango omoni mais biso mpe na kati na ecclesia tozali mpe na basakoli na biso soki tolobelaka na kombo ya nani to na ntina ya nani toza kolobela ntina ya Yesu Masiya po ete na Hébreu chapitre 1 verset 1 ndeza kocirconscrire ezali kotia ndelo ya mosakoli ya lelo bibelo lobi boye ntango kalakala nzambe abandaki kolobela bato na lolenge ebele na nzela ya basakoli kasi lelo oyo nzambe azali kolobela biso nyonso na nzela ya mwana na ye Yesu Kristo sikoyo Yesu Kristo bilobi ete na Ephésiens chapitre 4 verset 11 pardon azwi sikoyo bato akangi bango pe apesi bango lokola makabo akabi ba moko bazali lokola bantoma basusu basakoli basusu bapanzisango basusu bazali babateli mpate pe basusu bazali batangisi donc nde baministère mitano oyo Yesu Masiya pe apesi na kati ya baministère mitano wana basakoli pe bazali donc na kati ya ecclesia mosakoli azali molobeli ya Yesu Kristo azali koya koloba likanisi ya Yesu Kristo mpona ecclesia pe mpona moto individu bwana na nzambe po ete amema ye ayeba nzambe pe amema ye ya kokola na kati ya bonzambe pe ayeba mokano ya nzambe ezali nini donc yango wana nde oyo mosakoli azali pe oyo mosakoli akoki kosala. Prophète Jimmy bato ebele balobaka ke basi nde mutu balingaka mingi baprophétie est ce que prophétie ezalaka kaka mpona bamama mpona bapapa te basi bazali nde na boyambi mingi koleka mibale omoni na science toza komona ete cerveau ya moto ezali kokabwana na niveau mibale yabe yango ba hémisphère gauche na hémisphère droite. Alors, hémisphère gauche, il y a beaucoup plus à côté rationnel, ça veut dire calcul, raisonner, ainsi de suite. Et hémisphère droite, il y a beaucoup plus côté art, émotion, ainsi de suite. Alors, Mibal et Belé va développer plus côté rationnel. D'ailleurs, on va la beauté, calcul et Belé pour réfléchir. Mais maman et Belé, il y a plus côté émotionnel, côté conscience, côté intuition, ainsi de suite. Alors, nous avons été, tant que vous avez une ecclésia, nous avons pasteur à cause de la teya mama azoya bango mbala moko na motema na ye kasi tata ye aza kozonga na moto ayo ta ndenge azoba français eza bale na bala ezokokana te yango moto oyo alati boye mpona nini donc bakanisaki ebele yango wana soki nzambe abandi kotouche nzambe atouchaka nano moto oyo azali disponible lokola bamama bazalaka te na eyambeli wana facile bamama bayambaka na lombango yango boni bongo mais ça n'a rien à voir nzambe alobelaka moto nyonso alobelaka batata alobelaka te bamama. En fait, Jimmy, prophétie, lelo, eza, batumsuba comme boya prophétie. Alobia, na kendeki na balabala, mutumoko a pesi nga prophétie, après a sengi nga mbongo. Est-ce que prophétie eza payant? Prophétie, elisakoli, eza payante. Eza condition te pour la prophétie. Kasi, na kati ya prophétie, ba instruction ezalaka. Na kati ya prophétie, nzamba ko opesa instruction, sala eloko boye. Omoni pesa eloko boye. Tokomona ngomba lebele na Biblia, Yesu alobi na moto moko aye po abina ye na sala boni ko pona kota na bokonzi ba likolo. Yesu alobi na ye to sa mibeko nyonso ya mozabi na to sa kango Yesu asepeli na ye. Alobi tika ina okata eloko moko kende zo bomengo na nyonso teka yango teka bango to babola. Papa mama wana soki ezaki lelo oyo okoba prophète wana vraiment ndoki avi nanga alingi ke moto ko Bill Gates na kufa bobola non ozomona pe aboyi pake. Donc nzamba pesa orientation na kati ya Biblia okomona na Exode nzamba alobi na Moïse yebisa bana Israël bazo bawolo na bango biloko bango cher baya na ngo pa ina ngaba pesa ngapa na kotonga tempelo nzamba lobaka pa pesa ka ba orientation mais eza condition te pour na yo aux prophéties il faut dans au pesa $15 il peut au pesa $20 pour na mona mosakoli eza condition te donc prophétie ezali nzambe nzo bala moto boni boni yo la porte parole nzambe ndape ce message alors comment peut condition pour pesa message wana ezaka te mais il faut qu'on reconnaître que na kati ya message ba instruction et kozala et que kene na ngomba sala 3 jours au bonheur
ou bien même kende zwambongo yo kende ko la pasteur moko bo da place ou bien même yo ko pesa offrande moko ya boye ko na ko sala boye bato bele ba kate ba implication spirituelle ya biloko wana il est très important bato bele mona été na ba rêve sala ye moko ateka bo mo na ye ateka destiné na ye ateka ba chance na ye ya boye bato o makama to zo mona te alors na institution ba ko sa Lucas $100 ya ko teli ko la te yo ko ba tenzoka tango tsango likolo hotel ya nzambe offrande wana ekiko bana ko bunda pona yo ekiko lo bana tina na yo ce sont des réalités spirituelles mais c'est vrai que ba abi ezali mi bi ba zalaka yango wana tango za koyoka prophétie bi lobi bo finga prophétie te bo chola yango te kasi bo ko examiner tango moto za koloba yo ko ko na kati na yo ke sala yango soki pe ki na kati ko sala te ce qui est là qui nous a dit que désobéir, les conséquences sont de cause. Ce qui est qui nous a dit que nous avons donc il faut la sensibilité tant que nous avons ça. Si le prophète n'a pas le lobby, molenge nini to sala poto yeba que o prophète aza solo parce que si ka o vrai zali faux pesa to yeba ndenge nini que oyo aza prophète ya solo makamu pa zo le beza ya solo oyo a prophète ya lokuta makamu pa zo le beza ya nzela te ya liboso esengeli moto o azali mwana nzambe ayozala koitambola na botondisa na molimo mosantu po permettre molimo mosantu a pesa yo discernement soki ozala botondisa na molimo mosantu te bakokosa facilement parce qu'il est difficile de reconnaître kaka pamba boye motoni aza ya nzambe ona ya nzambe te o pe na ko koloneza ke mingi baotoboya wala ki ya nzambe pe mingi baotondima aza ki ya nzambe parce que o bato nyonso baza kondima euti pa mokili oyo eutaka pa nzambe bato nde baboyaka yango ozomona ete moto lokola Simon Kimbangu toye kondima ye nde lelo mena période na yo banani bakangaki ye banani batekaki ye si bandeko meka bakongole bandimaki ete baza komona ete yo ozolukela biso baproblème na babelge et tout ça alors balivre ye mpe po bakanga ye ozomona ete oyo eutaka pa nzambe bato bandimaka yango facilement te toye kondima yango nde na nsima azalaki mosakoli mais kaka pamba boye ezalaka pasi donc yango ekosenga yo molimo mosantu po ete oyo bakala lokota moto moko aloba lokuta eyaka na sincère ça veut dire que yena lombango bato bandimaka mingi baavanturier okomona ete bato asepelaka mingi na oyo alokuta na oyo atina te mais oyo eza ya solo bato bazalaka pasi parce que mama yoka kovanda boye nzambe ya koloba na yo kete zwa bilamba na yo nyonso bambongo na yo nyonso oza yango na compte alekende ya kopesanga okoboya omoni yo koza na sheri na yo moko esi bosali 3 ans bozo prépare libala nzambe ya koloba na ndenge asolo ke aza mobali na yo te bokabwana okoboya okoninga te okosepela nini okosepela moto akokomisa oke nzambe alobi eza mobali avi na yo bokende liboso aza na bino parce que moto alingaka mingi lisakolo eza kosepelisa ye ke eloko euti epai ya nzambe ozomona un peu yango omoni bato ya lokuta bato oyo bitu toyobenga lokuta tokotali beza bato baza kobisa makambo ezosepelisa biso te bakoyebisa yo te yo oza 3e bureau bima na kati ya libala wana olobi te baprofete baza kokabela mabala bato alingi baprofete ndenge wana te yo olingi kaka te nzambe alobi oza ester alingi evatia kolongwa yo nde okozwa okozwa place wana nde oyo profete wana mpenza alepesa $500 opesi pesa $200 opesi soki eumeli ekopesami te baprofete baza lokuta te yo nde ozalaki moto ya lokuta osepelaki na lisako ya lokuta donc esengeli otambwisama na molimo mosantu me ya mibale nde olobi ete bokoyeba bango na misala na bango. Ça veut dire que c'est nous qui avons mis ça à bon sakoli. Vie na eza ndenge nini. Bale baza koloba na sima sisi ko sakola. Aza ndenge nini. Komona ete na simana aya via bilangwa, via barabasi, komela diamba, muso komela bombe, muso komela ba whisky kolangwa et tout muso zali escroc. Omoni ke vie bombo inaye. Et il bombo iza ko tambisa na bobangi nzambe. Ko ko professeur na ete parce que oyebi ke yeso lobaki bokoye babango na misala. Mais la prophétie mingi pesa okoma mutu munene okubala mutu munene okende liboso la prophétie yango eza bamapasa to boni te ça dépend kokoma mutu munene ezali desela moto moko moko donc mosako ntanga tali oyo bosi amoni te amoni oyo okokoma lobi okoma moto munene mabeza mabeza te bayebisa yo te okoma moto oyeba ete na kati ya nzela na ngai naza appelé parce que prophétie bit nango mpe ezalaka encourage moto lelo oyo oza na bapasi makambo eza compliqué mais ntango oyo koyoka lisakoli toyo okoba moto monene epuis sur espoir bato ya français bazaka l'espoir fait vivre mais dès que ozwi espoir wana okomozwa courage tena continue kotravaille okoba moto monene eza ya moninga na ngai moko mosakoli aotambola na nzela amoni moto moko na boulevard ya 24
motoka na ye ezwi pane agare pembeni ye aye apusa pembeni na ye atali ye alobi na ye bongama mpo te na mikolo ezali koya okoma premier ministre na mboka na biso moto wana amoni lokola fantôme oyo oloba ndenge wana ndeni alors que na baplan na nga naza kutu mpe moto batiaka politique active te tout ça quelque temps après gouvernement ebimi moto wana akomi na gouvernement ya biso te oyo mpe eleki te mpe boluka liste mwa moto wana akomi premier ministre abanda koluka mpe moninga nanga wana bamonana te te omoni parce que ezali kaka boye donc ntango mosusu na période wana abanda kolekisa batemps difficile ntango mosusu mais profesi wana eye kopesa ye espoir eye komatisa kondima du coup ntango batransaction politique ebandi kosalema na minzomi loba te mosusu akanisaki ke te mokonzi naza na profesi moto moko alobaka na nga na nzela ke nakokoma ntango mosusu eza eloko te atie mpe moto esali nini mpe esimbi donc soki balobaka na ye yango te alingi kutu ye nde komema moto mosusu botia ye ozomona te profesi eza na importance makasi mpo eza lokola panneau indicateur eza kolakisa ye esika nini ozali kokende ebele mpe prophète balobi ke profesi ya kokabola bamabota bato okoyoka o te mpasi oyo eza nango eza mpe tata mwasi na bino alukaki yo lia mosu ozobala te ozobota te parce que telle personne na kati ya libota na bino nde akanga mabota na yo to akanga misala na yo moto oyo esengeli komi tuna eza boye yo ozali mwana mwasi ozali kitoko mingi nzoto malamu te nzoto ngebongebo ndenge tolobaka otangi oyebi koloba français oza mpe navwaka mosala na yo mais mobali liboso akei ya mibale akei ya misato akei ya mine akei ya mitano ye wana mpe akei mbula mpe yango ezopusana okomi na 36 ans 37 ans okolingo oyeba te mpenza nani yango ayosala nga bo soki nzambe aleki na mosakoli mpo atalisa yo ke tala moto ayosala ye yango ezali moto tele vraiment asali mabe bon nani nde mabe moto oyo ayebisi yo nani azosala mabe to moto aza kosala mabe esengi na biso tobanza ozomi toni un peu deuxième chose toza na kati ya famille naza na mayele naza na makasi nazoluka mosala nabeti baporte baninga na nga mosusu baza bakonzi me makambo na ngo esimbaka te soki abatie liste bato mosusu bakoleka yango elekaka te mbula yango esila komi na 46 ans soki moko na nga naza ndoki to papa na nga naza ndoki mama na nga naza ndoki eke nzambe atalisi nga yango nani nde mabe mosakoli oyo atalisi nga yango to mama akangaki ngai na makindi je parle ici de oyo abayiki ndoki mpenza solo ozomona je crois que toza kodésoriente débat tozali kobimisa moto mabe moto azali kotalisa kokundola oyo ebatami tozali kobomba bayo baza kosala réellement mabe nini esengeli kosala moto mabe atika kosala mabe botala bien na bible Jézabel aye na mobali na ye bakotisi banzambe lokuta kilte mabe na kati ya Israel etali ete Elia aye akangi mboka lola ekangami économie ekoti na problème na mbulu weke bakutani na Eli yoka akaba baza koloba tala moto azali koboma mboka ye oyo Eli eyabi te nga bakotika koloba boye te yo nde azali koloba mboka yo na banzambe batata na ye oyo boye nango na mboka awa kokosela Eli makambo te botika kokosela baprofete makambo oyo te profete baza kokabola mabota Yesu nde alobaki boye ke naye koloma kimia te naye koloma mopanga wana ekokabola tata na mwana na ye mama na mwana na ye ndeko na bandeko na ye parce que me bapense mitema ya bato ekoya koyebana parce que moto aza koboma yo aza kaka ndeko aza pembeni na yo moto aza koluka mpasi na aka pembeni na yo me yo koyeba te to kolia na ye sani moko nazozwa mpe elamba na ngai nakabeli ye nazwi mpe mbongo na ngai me ye ntango toke na butu azwi biloko wana akangi yango lizita na singa atiango na sa nzungu alobi te yo na bana na bokobonga te nakosambela te nzambe atalisa ngai bongo soki nzambe atalisi ngai yango nakomi moto mabe te esengeli na yo silikolo ya nzambe kondola lakisa mpenza ya solo nani yango aza kosala makambo boye na kati ya bamboka na biso tozalaki na bato basi oyo soki mbongo ebundi bakozwa bake epai ya nganga babinganga lakisa biso na yango asali nini atali makambo oyo soki balakisi ke mwana oyo nde ayibaki nganga nde asali mabe to eza mwana ayibaki nde asalaki mabe ezali bakosa makambo mabe ezali loputa oyo tozali kodeplore bafaux prophète ebele
baza na kati ya lokuta ya kokosa makambo mpe mpona kokabola mabota oyo ngai aza kolobela azoyeba na part ya nzambe oyo arevele makambo ya solo parce que tozwaka tante ya kovandela mpe kote wana tozwaka ata koboya nyonso en bloc tie baza mabe or très souvent bato basalaka mauvaise propagande ezali bandoki bango moko po bayebi ete soki totiki nzambe koloba ya solo akotalisa makambo na bango akokundola biloko na bango bongo bango bakobona na poisa donc nde yango wana esengeli tososola ete eloko ya nzambe je crois que problème eza plutôt na sagesse ya kogérer problème nzambe atalisi oke mobali na yo aza na kati ya bonganga to na kati ya occultisme ok sikoyo nasala ndeni nabima na libala nasambela to nini nde nzambe akopesa sagesse yango mona makambo ya molimo tozali na makambo ya kotalisa makambo ebatama tozali na makambo ya koyeba makambo oyo moto ayebi te tozali na makambo ya kotalisa oyo ezali koya mais toza mpe na otobengaka parole de sagesse liloba ya bwania ezali instruction okobisa oke te yo sala bo mpona likambo na yo ozwa solution donc voilà. Prophète Jimmy olobi sagesse justement na ngi na tuna attitude ya moto face ya prophétie esengeli kozala nini neti prophétie ozoloba nano bayebisi yo ke papa oyo aboti yo mama oyo aboti yo ye nde moto abloka yo to oncle esika ofanda attitude na ye kozala nde nini vis-à-vis ya motu oyo baincrimine attitude ya liboso ezali kosala oyo yesu atengai biso tosala yesu alobaki ete bolinga bangonda na bino yesu atinda biso te toyinga bangonda na biso atinda biso tolinga bango donc moto azosala mabe banda kolinga ye banda kosambela mpo na ye eloko mibale biso eza koloba biso ete moto oyo ali konyokola yo aza kosala yo mabe yo sala ye bolamu mpo ete bolamu na yo ezala makala ya moto likolo ya motu na ye donc sala moto wana bolamu donc otika kosala ye bolamu te sala ye bolamu mpo ete bolamu na yo ezala makala ya moto na motu na ye ya misato totikala bandeko na moi tosa ye na moi baba tosa mobali na moi mwana tosa moboti na moi kofinga ye te kosambusa ye te mpo okopesa ye baarme oyo akokodeto oyo me na butu ntango toke kolala ye ake kolala mpona koloka yo kosala kolala moke me lamuka na butu banda kosambela tozala banguda na butu tozala banguda na monde spirituel na prière nga na kobondela ete moto ya nzambe ekende kotumba misala na ye ekende kobebisa misala na ye ekende koderange mpo yakanga nga te po soki osambeli te ye makambo na ekokanga ye kobebisa yo lokola yo olingi yango te tozala bien na moi mama ça va papa oza bien oza malamu kado na nga yango oyo etu me abona mpe so kado na nga na kotravaille yango ata 3 jours ya jeune nabondeli yango ntango na ye na peso yango yo ozwa yango lia yango misala na yo kokufa en fait il faut nde bwanya yango wana mwana aza ndoki kobengana mwana na ndako te kindoki eza nango na molimo ye alokaka erne alokaka na boto te ye tangaki koloka yo mpe kende na présence ya nzambe bondela donc bitumba na biso apôtre Paul alobaki ete tozali kobunda na mosuni te kasi toza kobunda contre milimo mabe oyo bazali na monde spirituel. Prophète Jimmy lelo oza mokambi na kati ya JLC me obandaki wapi parcours na yo banzela na yo ezalaki ndenge nini? nzela na ngai ezali molai makasi kasi soki efo na résumé yango eza ete papa aboti nga azali mosali ya nzambe kombo na ye apôtre muku na kolombo napesi mbote donc nakoli na kati ya église na age ya 12 ans nde nayambaki yesu masiya lokola mokonzi mpo mombikisi na église piva na lemba na nzela ya frère moko kombo na ye frère Flori bongo na 2005 nde nazwaki appel au ministère na nzela ya bobimi ya yesu masiya abimelaki nga na chambre nalobaki na nga ke yo kozala mosali na ngai à partir de 2007 nde nayaki kondima appel ya nzambe nabaki ok iyo nzambe na ndimi ete nakosalela yo na 2008 nzambe ayeki koconnecte nga na père spirituel na ngai mosakoli Joël Francis Tatou oyo epai wapi navandaki na ser bakolo na ye pendant 9 ans naye kokamba même pendant quelques années ministère na ye na Kinshasa awa na 2013 ti na 2017 bongo na 2017 sikoyo nzambe ayaki koloba na ngai ete ntango na yo koki mpo kende kosalama ye oyo nabengelaki yo nasoki na papa na ngai molimo nzambe atiaki conviction na kati na ye bongo ayaki kolibere ngai officiellement le 1er août 2017 mpo ete nakende kobanda mosala bongo sikoyo le 1er juillet 2018 nde toyaki kobanda sikoyo ecclesia oyo donc po tokokisa lokola déjà 3 ans. Est-ce que vous dirigez l'église est facile? Eza eloko oyo nakoki conseiller bato ete basala na bango te soki nzambe abengi yo te kokota makambo na loyenge te okokotika bomoi na yo eza na stress koleka kokamba parti politique koleka kokamba même kokamba mboka eza na stress mokie
parce que au moins on a atteint ce qu'on a stress, on a la carte de voyager, ma jet privé, sur le Kamamboka, on a la peuple bon bah Robert Ikoye Belo Banzembo, on a la chaîne à TV, donc voilà. Moi budget l'État, bah faut télé au budget dans l'État, pour ça la mosala na yo, on a la armée, on a la institution, stress c'est zalika mais il est différent. Na pasteur, maman, on a un bateau mon combat babagano. Baraté l'éducation la banda qu'on a bango ba a ba problème na bango mosusu et tout ça donc yonde ce que c'est na yo oté ya ba changer pété o ba bukaka o yozo ba ko basa la tende ba o sala et sengé na yo o sala mosala o efutaka mais futaka à long terme. Ça veut dire que bateau yo pas moli lelo mingi otokoza baza étudiant baza ba élève pour investir quand tu as été sangala comme un bon citoyen comme un homme spirituel azu bokango la minaye lobi kuna sisi que là si azu mosala nzamba pambolier plus tard ndo mona kaye pas comme ko pambola yo comme ko tao kina mais soko okena ngona idée que na yo kala lokambongo siko soit au kotika to ko soni bo simba kisi parce que za mosala moko ezali pasi makasi kasi soki nzamba bengi yo na yango okozala makasi ya koandire yango okosala yango na esengo po toyebi ke eza mosala oyo nzambe atindaki nga na sala. En fait Jimmy Obi likambo appel awa moto oyeba ndeni ke nzambe abengi ngai. Est-ce que ezaki na ndoto, est-ce que alobi nga pende naza boye ba prophète o ba pasteur o maté nini en enfant la ka bible nga pe na ke na te ezakop oyeba ndeni ni ke appel nzambe mbela nzambe ezalaka clair soki nzambe aza responsable soki abengi yo akoyebisa yo kabengi yo akoloba na yo clairement kabengi yo eloko ya liboso ebandaka na moto ye moko neti ya ngai ezalaki mpenza clair ça veut dire ndoto te navandi boye moto abimeli yo na chambre alobi na yo maloba mpe oyebaki ete ezali yesu masiya mais bato mosusu mpe akozala bandoto aloti ebele mosusu ekozala baprophétie azwi baprophétie ebele eza kolobandaka yo kosalela nzambe mpe na motema na ye akomi koyoka kilo wana ke en tout cas ntango yango ekoki esengeli na sala so na mbela ya nzambe okoyeba yango kaka mpe bato na yo ya eklise bakoconfirme sikoyo bakoatteste nde eklise nde ekokotisa na kati ya appel. Prophète Jimmy, le prophète mingi bazala onction, toyoka rango eza makambo ezonga mingi onction eza nini pe pour mutozo onction il faut ni. Wana ezali lite ya mobimba ezali malakisi otopesaka na kati ya ecclesia mais en général onction ezali kaka nguya ya molimo mosantu oyo aza kopesa na mwana na nzambe po asala etinda na ye soki nzambe atindi yo na eloko akopesa yo nguya na ye po ete osala mosala mpe ozwa baresultat moko surnaturel po bakozwa onction eloko ya liboso eza esengeli oyeba etinda na yo nzambe atindi yo osala nini atindi yo na politike to atindi yo na kati ya miziki mindule atindi yo na kati ya eklesia to atindi yo wapi soki oyebi esika wapi nzambe atindi yo nde okobondela na nzela ya losambo nde esika wapi tozwaka mafuta wana bi eza koloba ete na Luc chapitre 4 verset 1 ntango yesu asilisi kozwa bateme na ye molimo ayaki likolo na ye bongo molimo mosantu atindaki yesu na kati ya esobe po asambela pendant 40 jours ntango asambeli pendant 40 jours Luc chapitre 4 verset 14 bi elobi ete yesu akitaki sikoyo atundisamaki na nguya ya nzambe mpe nguya ya nzambe bande kosala na ye moni ete nguya ya nzambe bazwaka ngo na epa ngangakisi te nguya ya nzambe bazwaka ngo na nibo ete ezalaka na mabondeli ntango oyebi mission na yo obandi siko koluka elobi na nzambe po ete ozwa nguya na ye wana nguya na ye wana nde ekopesa yo impact na mosala ozali kosala. Prophète Jimmy eza bato ebele basali bato ebele oyo lelo balobaka ke ngai nakolinga otinda mwasi na ngai mpe bapasteur te parce que bapasteur soki alobi onction soki eza sexuellement transmissible. Je crois que sengeli koloba ete soki mbeli moko na ndako ezopesi mwana na yo okoloba te kende kotikalaka lisu kosalisa bambeli nyonso te na ndako okolongola ata mosusu mbeli ya mabe mpona mauvais souvenir nokochange ka mbeli na religion nyonso baabi ezali kata na religion nyonso tozomona yango actuellement na France mpe même na baétats-unis komona ete basango même bato oyo bagarda secret na bango makasi mais tomoni ete bascandale ekomi kobima mpona koloba ete esika moto azali makambo ezangaka te me elingi kolakisa te ke basango nyonso baza mabe elingi po epe eza bato basungama mpenza basango mpe malamu bazali kaka ndenge moko mpe pa bapaster mpe baprofete ya mabe bazali mais eza mpe na bato basungama mpe basakoli baza na batémoignage ya malonga basakoli oyo bazali serie azwa mwasi ya moto te abebisa mwana ya bato te bazali donc esengeli na yo kaka juste soki oza ya moto ya mabe aza na makambo wana otiki ye oluki moto aza malamu azali na alima otamboli na ye. Prophète l'église ezebele na kati ya ba avenue na biso même na cité
Alors soki totali malamu omona bato bazoloba ah bato bazosambela makasi me makambo ezochange nango te mpona nini boyokani ezali te changement ya nini ya mboka changement na kati ya bavie ya bato changement na kati ya bacomportement na kati ya bizaleli motei moko te achangeaka moto motei moko te mpe eklezia moko te echangeaka moto nzambe nde achangeaka motema moto eklezia mosala na ye ezali nini eza kaka pouvoir cadre esika wapi nzambe akoki kosala mosala omoni epuis nzambe akosala mosala na sans volonté ya moto te ezali bozoba mpe kindoki koloba ete bato baki kochange te po bato babongwani bato ebele bato basali makambo malamu tozali bato ebele tozwi baprésident ebele na mboka na biso président Kasavubu azalaki moto moko ya lima toyei kozwa président Mobutu toyei kozwa président Kabila le père Kabila le fils toyei kozwa Félix Tshisekedi bokomona ete Félix Tshisekedi azali moto alakisi ete azali mwana nzambe azali chrétien et tout ça mais même soki azali parfait te mpo moto aparfait ya mokili azaka te bokomona quand même ke mwa bilembo ya différence ezali komona ete azali kobundisa corruption kaniaka azali kobundisa mwa baantivaleur mosusu okoloba te parce que lelo oyo eklezia ebimisi moto te aza mokonzi ya mboka okoloba te ke mboka eza non il y a beaucoup de bonnes choses nalobi te kaza parfait mais nalobi quand même ke azali produit eklezia mpe ebatami te ozomona donc bato malamu bazali na kati ya mabe malamu ezali mais toza na choix ya komona verre soit à moitié vide ou à moitié rempli. Alors je crois que bato ebele bazaka na posa kobebisa misala ya eklezia koloba te eloko moko te ya malonga ezali te ya malonga eza ebele toza na baprocureur bazali bana ya nzambe bazali tozali na badirecteur bazali bana ya nzambe baza kosala mosala bango malamu mpe alima donc eklezia eproduire bato ebele ya malonga na mboka na biso oyo esengeli mpe toza na courage ya koreconnaître yango est-ce que oyebi ke premier ministre Matata Ponyo par exemple abandaki kosambela na église moko de la place awa et tout azaki premier ministre bazaki mwana wa nzambe donc baza ebele baministre ebele bapremier ministre ebele oyo omoni mpe bao basali mpe mosala ya malonga bazali sengeli na biso te tozala kaka amnésie kaloba te baza mabe oyo aza mabe ale oyo aza mabe te ya mabe bakoki kozala mais ya malamu mpe bazali prophète Jimmy tokomi na suka liloba na suka mpona mokolo lelo nzambe apambola bino nyonso bayebolandi biso boyeba ete nzambe na mokolo ya suka alobaki ete basakola lokuta bakokoma ebele mais yesu alobaki mpe na kotinda mpe basakoli na ngai donc ezali lokola bitumba basakoli ya mabe na ya solo koloba kaka te baya lokuta kaka nde bazali te ya lokuta soki bazali moto moko aloba ya mabe ezalaka te ya mabe ezali kaka juste absence ya malamu donc soki omoni mabe eza koconfirme ke quelque part malamu ezali donc kombo na ngai ezali prophète Jimmy Mbaya nazali kokamba église oyo bozali komona JLC toza na kitamo magasin juste na avenue Kasavubu non loin ya arrêt Kwado référence na biso ezali clinique du hôpital clinique du moment Kasavubu numéro 10 tosambelaka mikolo oyo boye mardi na 17h jeudi na 16h30 et puis dimanche na 9h juste soki ozali na posa ya kokutana nanga to ya kosolola nanga na yambaka chaque mercredi bongo kobenga ngai na numéro oyo plus 243 903 667 704 na bandeli lisusu plus 243 903 667 704 okozwanga mpe na bareseau sociaux na ngai na Facebook otape kaka prophète Jimmy Mbaya ya ngai Jimmy ekomwaka na D J I M Y donc Jimmy Mbaya okomona nga na Facebook na Instagram na Twitter ata na TikTok mpo okomona nga naza partout mpona kozwa ngai nazalaka très accessible contacte ngai oza na posa liboneli oza mokonzi ozali ministre tokobondela mpona yo tokosunga yo oyeba nzambe mpo okola na kati ya bonzambe tolakisa yo volonté ya nzambe ezali nini ozali mama maraîchère ozali mwana ya nzambe oza na besoin orientation tozali wana mpona bino prophète Jimmy merci matono mingi na bino merci mpe na bino baye bolandi biso uta ebandela tokutani bongo mbala ya nsima